pourquoi tu as solana bango expliquer mon toi solana mon toi a jouer hypocrite pourquoi a jouer hypocrisie pas dans tout ce temps que ba solaté ay sang ba solaté pourquoi ça lango a ça mon intérêt à détruire nga au moins que la fin j'avais entouré de mes ennemis moi je croyais que c'était ben oui il est choqué nga itendeni tu sais combien de mal au basi ba salinga na sima na molili so na saki muto na saka na nzambe to tamu so basi ba bominga ko ba groupe na bango wana vidéo ni ngwa leta so monya ngo tala ngo deux fois té surtout au mona mutakala ya muto tala ngo ta mo dire yo bango tang ba tala bango ba procurer bango énergie force vitale au ba continuer na ngo na ba sexe na bango mabe mais nzambe a okanga bino ai na zamu muta solo la kaza kina abeteli ma ba solo la ka ba komana na WhatsApp ngamo kuna zake tourner après combien d'années na ba ke bango mbali ba solo la ka de umela nango o ba solo na bango bien bazanga na bango bien ti to swana kana ya finga ke za ka ironie a fingi après le bitika kaka na opeso makamba solo la ka na yo comprendre on siko ba solo na bango zoba ba l'excès sans atala musapi Laetitia chroniqueur nini asali likambo wana te na ya bango moko ya ko s'exprimer bango moko na basi na ba pasteur mo te ke nozo occulte moko boye ezo pesa makambo ndenge wana ndima ko sambwa me na suka makambo ye et puis batango ba osambwa na suka ba ozo makambo bo comprendre bango te ko etona inga basola très bien basola etona inga ponde to kendela ngo na yebike basola te me na comprendre te tana a passer nga yenga be o passer nga na nga bingane to sola te na ndenge to kendela kana nga finga leader na biso to ko sola te wana eza ba hypocrisie conseil ni ko pesa pona bandeko bazola na popo ya ba vidéo ya bongo et puis na bana tout ça mo bazola ngai naza très déçu na très déçu parce que na boto la même moi na 13 ans téléphone parce que wana moyen te amona déjà vidéo na ngai na kio de na Karine Mokonja abenga kio de tonton siko amona tonton kio de mutaka o expliquer que erreur yaki et ben erreur ngo zo salama ba nani tanti Karine mutaka la na ebima Karine mutaka la na ebima kutu ya makasi kutu koleka kutu. Voilà, bonjour, bonsoir, c'est le père R. Beaucoup la vidéo au Bolingara Ming émission la vidéo. Il y a Laetitia Kouya émission Tolobé, la vous s'abonner massivement de Dodo TV officiel, balobi chaîne, il y a ba jeune responsable, il y a bateau batanga do ba télé tout vous s'abonner massivement na Dodo TV officiel bon le auto yo pète moi ma solo o etali bon monde dans ces mobile papa ya ba actualité o les autres circuler sur les réseaux sociaux to bête ma solo ya F victime ndeni kunezo le canal ngona balobi ye moko manager soldat makasi do moto yambo do grande dame o akanga masolo na internet to panza moi pour kene balobi Manique de George bonsoir Laetitia bonne santé c'est quoi ça vanzamba sali grâce ok nzamba sali grâce to kene parce que na moi taka mukena zotala butu boy otiki ba no ka pona Laetitia Kouya ezaka moka ba gentino do na weli sape pona libérer yo to moni vidéo tu ko circuler a pona artiste et comédien o asala ba théâtre pe c'est pelisa biso azape moko ba artiste o to bokela ba flair mais to moni lo vidéo circuler pona e penza mo commentaire pona yango commentaire ezaka eza réseau moko ya occulte eza réseau ya science
donc avant obima il faut osala exposer ndenge wana nudité na makambo so pose makambo mais déjà zo makambo azo makambo na tazu makambo bien te maba luka makambo koleka ba nga ba koma neti ba Eric Mandala ba nga ba koma neti ba Bedashu makambo ni yana donc vidéo na bango ba publier on et bon yo remarquer te que no ba tout nyonso ba publier sexe tap bon te que no za réseau moko ya et comme science tant oyebi na vie tant likambo ça il faut qu'on pousse intelligence musika zoba ba l'accès sans atala musapi Laetitia chroniqueur nini asali likambo wana te na ya bango moko ya ko s'exprimer bango na basi na ba pasteur moi te que nous occulte moko boye ezo pesa makambo ndenge wana ndima ko sambwa mena suka makambo ye et puis batango ba sambwa na suka ba ozo makambo bo comprendre bango te bebele basale bo bazi makambo na suka bazi makambo to mo ba jeep to mo ba bazi makambo mais puis déjà na ba voiture na tambola nango aza na pesa bien déjà ça et le point sala makaka na mwasi ya poto baki basala yango na Chine to na Dubai après une année ba publier mobile après une année ba publier mwasi vidéo ni ngwa leta so moni yango kotala yango deux fois te surtout au mona mutakala ya kotala yango ta mo dire yo bango tang bat ba otala bango ba procurer bango énergie force vitale au ba continuer nango na ba sexe na bango mabe mais nzambe aokanga bino conseil ni ko pesa pona bandeko bazola na popo ya ba vidéo ya bongo et puis na bana tout ça mo bazola ngai naza très déçu na très déçu parce que na boto la même moi na 13 ans téléphone parce que wana moyen te amona déjà vidéo na ngai na kio de na Karine Mokonja abenga kio de tonton c'est quoi amona tonton kio de mutaka o expliquer que erreur yaki et ben erreur ngo zo salama ba nani tanti Karine mutaka la na ebima Karine pe mutaka la na ebima kuti ya makasi kutu koleka kutu yekuta kenande au tourner film porno. Voilà, merci beaucoup bonne basango ya F victime tout le monde a fallu pour les king auto c'est l'émission na ba journaliste mais na quatre ba journaliste na tout le monde base na bino ta mutu moko te représentant na ngam na bino bana F victime bozaki te ezaki boyeba ki nouvelle wana te to bozaki na batante. Bona photo na mimi kene. Na tout na ken ndeni parce que ba boire kakayo tina ba volontaire. Ngana yanga moko na kumisa fali ngamoko. Na pesa makambo ngai moko na sala makambo ngai moko mbozaka ato ye mbozaka kuna engagé naza engagé te yo na F victime oza engagé te ngaza engagé te na loba oza salaire te na salaire te na engagé te na volontaire na comme général na ya volontaire lizanda mais na comme c'est général ce qu'on a qui général to est posé bon bakambo zo salama général yo yebaki to yebaki te na yebaki te na zali na hôpital ozali na hôpital et après ce qu'on yoka mo après oyokango na sepelai bon basali il fallait ne pas kene na likambuti na suka tambo sele monsieur faut ça promotion ya eloko basali promotion ya nzembo te bake kotonga que il fallait pas pesa bango mbongo ebele ba pesa bango ka $500 pesa cameraman $100 siko ba otonga wana nde et comme ko humilier batu musu ba kene ko finga bango ne ba ofungola porte ba finga ko orchestre yango na nyonso wana na mona ki ngai lokwa ba bibiso ba considérer biso te ngana mit na cha biso te na cha na ba tona ba kene ba ko ba bien ba olo bango ebele donc lokola eza bongo yango nde ngai lokwa na yaka ngamoko yango na bina fanda donc longwe nazaka engagé te muta longwa ka engagé ngana va mais na kati lisanga na moko pe bina zaki Frank Stema azaki na bozala na F victime na Frank Stema bongo Frank akamana a chroniqueur na yebi pour na Ken Piana na yebi Valdi Azaïte fallait qu'on ait Valdi Azala mais toutefois ezali makam na bango tant ba osala makam na bango o ko imposer mutu likambo oyo za engagé oyo yebi ke no opesa ordre mo mais tant oyebi ke no oya yo oza na moté mais ba makam ndenge wasi ko mabe nango ndezo sambisa bato ezo diminuer bato yango ne na boyi kolekisango ba wario ataku tundeni bolobi nini na boyi kolekisango do yo ezo diminuer bato on fallait base pe te ça pona yango te ça pona kaka omoni tango bango ba ozwa makambo ba okelo finga ko finga wana ezo sala bo metango guerre ezo ya ta ba finga nde to za wana mutu aloba za au milieu du village azate biso to pona mutu moko to kumisaka mutu wana à la vie ou à la mort to za na ye alors il faut réputation na ye personnalité na ye image na ye ezala soigner ezala protéger metango e comment on protéger image artiste bino bo batami bozo banga mbila bozo banga ko kende parquet batu musu ba ye ba bundi metango e comment na makambo mo bo ba exposer batu non. Ça c'est pour prendre les gens pour depuis aux allants na F victime on a promotion banzem ni yo sala oh le lozo différencier que bon bazo sala le loté c'est pas important t'as la image oyeba
surtout ninga bon c'est que ça image ezaki batuni auto basala la promotion alors le quoi basala nga siko na fandi ba continuer musala mais pourquoi Ken Piana lobby te ka yo mto déclarer que on m'a dit Ken Piana et so za hypocrite nga za hypocrite hypocrite c'est-à-dire quelque part aux c'est pélaté ah et kasi bon aussi ko ke tout na ye aza hypocrite ba ba vivre na hypocrisie oh le ba na cc ozo se plaindre na cc ndeni loba ba fan ba yoka ba mona que non pourtant ba tche ba commentaire tant ba likambo ça mis en public humiliation ça mis en public mais na ko yo sikozo que no se plaindre te pona ni ayoka yo ngana za ka hypocrite pour cacher mulange ya la ate cacher mulange zate mais pourquoi pas yo moko pozo ki occasion kuta na artiste o expliquer que c'est pélaté parce que après monsieur Babiloba le est touché Mama ningwana okikuta na toli kama ningwana pene sami na nkope na pona Emilie pona ko Emilie batu basisa batu ga. Kona na Emilie bineza artiste to ba ninga ba comité. Ba omoni makambu déjà eza déjà na bureau. Ba injustice ya laka. Oui. Ba makambu ya muto siko supporter pe biso na komo remarquer pe ondira lembi na ye. Ozomona. Alors lokola ngana ya na nganga moko. Na préféré na garder na ngamu pepe na nga na ninga na ponga na ba fan na nga Manick de John na ba fan na nga sikoyo ba oya nga ba sepelité ba bina modèle ozo kendo aussi la gaz na préféré opposer ma question na olobande na lobela ba nyonso mais que attachement pena makasi na za oyebelo kwa ne salama kipo ba eba ke non manike azaka motema moto au finga au loba OK fali na ko finge jamais na okitisa fali jamais on se comprend mais le quoi babi ayebi osala musala ba futa ba biso nga biso sala musala nga sala musala ofele c'est mieux ba batikala osala musala nga na yaka volontaire na kena nga moko na faille wote ko pesa mukoro no pesa l'artiste mabe parce que to moni parmi ba journaliste a konta ko pe makasi non c'est ma pona musala no même pona mobali na ope o moni discipline mususu papa mutapesa faut bana baza la discipline faut bana baza la discipline tant bana ba comment sentir que non ozo pesa bana mususu valeur bana mususu ba ma papa nga senga ke mission te pour nous protéger artiste na nga na boya même ko kanga photo na ye parce que na depo banana te na sina kanga ba photo na ye mais na comment na tamoko ba comment ke ah sala makambo fali mutatinda ka yoke fali atinda nga nelo te nga kuna leka na fali pa kanga singene oh te bongo te ozomona na sala makambo na ndenge na pona linga toujours imaginer ezala soigner azala mais batu o to lingi omoni eloko na linga na révéler to samusa mais il y a des hypocrites il faut to linga na en vrai to za ba vrai likambo jalousie ezate ko laksa baninga ke no baza en vrai te ezate ke no ofani na kiti mususu ya voix ba okena bova oyesu na victime wana eza mabe po bino ni ba okena binisa ba secret batamba no finga leader et comme bato oyo bazaka ba swana kamani ke ko swana na makambu oyo bazo finga bazo tomber à pic il faut que tala tant baza ko attaquer leader il faut que lukali kamino défendre au neutraliser les kamuto azoli ozomona alors ba makambo nenga so continue ça bien te et ça bien te. Voilà, merci beaucoup à Manick de John. Tu vas comprendre que tous les artistes avaient besoin de suite à Zolobela. Artiste Missé. Eh, nangai na koza mboya Missé monte. Missé mona koza boya Missé pour na moi c'est Missé. So na lobela. On se sonne Mikolo. Fali azali pire azana no. Azali pire choko. Na respect à choko. Ata choko azaki so na lobela fali ngam no normal. Mais ngana oza wana te pour na lobela Missé mona za boya Missé mona sango. On sango. Mambo ze belé oloba na internet. Mamosé belé mais qu'on a Missé mo boy na lobela ka été. Voilà, merci beaucoup pour comprendre que nous avons un salon China babina bandal awa salon ezaka morceau ni ba salon suki kitoko donc maquillage bien pour la bien to ta poto OK na ogambela te kuna ko kato crayon et ko to tina matoy. Te to mona Karine Mokonzo so poster Ken Piana. Karine a posté Ken Piana tandis que yo posa mutu moko ba solo la kati. Et normal Basola très bien. C'est que yona Ken Piana mutabarando ezalaka yo hein. Basola très bien. Ngako etona inga basola très bien. Basola etona inga. Ponde to kendela ngo na yebike basola te mais na comprendre te tana. A passer nga yenga be o passer nga na nga bingane to sola te. Nande to kendela kana nga finga leader na biso to ko sola te. Wana za ba hypocrisie. Wana za ba hypocrisie. Bosa senga kike. Wana za ba danger. E wana za ba danger yaya. Eza ba danger na moni kena fana na bato ba ba danger. Ka nzambe mutali. Moni nzambe nanga a protéger nga alinga na mona. Moni ba place bato fana ba baza vrai na yo te. Eza ba hypocrisie lelo. Karine a posté Ken.
asenga pardon asenga tout le monde pardon ba ki on to kanyi mutema bo limbisa tenga na na problème na tenga na linga ka yebisanga eloko nini ya mona katanga kena ile mama na problème no ka yango wana bonga lo bana na TV to en face il faut le belanga ngoboy na TV Aba nana ko senga prince pardon aloba pourquoi alongo sa prince musale pas héritier asala ki yeni mwana ya bato ngana osane guerre mwana ngakena na ndako na ba solo laka ba ta mwana ngasale mishabi wana esa makambo ya mama na ya Karine etalinga te na respect bano pesa Karine Karine alelisa ye asenga na prince pardon polika mwana soye ko le kama kamnyoso elelisa asenga ba pardon bisika ko senga pardon te bisika ko senga pardon sengi pardon te c'est de l'hypocrisie babenda na babenda ende ba obenda babenda singa babenda tamba obenda ba osanga na ba onyoso ngana kata libulu wana osatenga sina benda na déjà parce qu'il faut tomber de très haut. Moi j'ai un abasala ils vont tomber de très haut tango lo ba et puis ko sambo e ko sala ya makasi manike osala ante manike osala mpona oseka mais pourquoi pas approcher Keno me kopese conseil na ngai na approche muta solo la kaza ki na abeteli mabasolo la ka ba komana na WhatsApp ngamo kuna zaki étonné après combien d'années na ba ke bango mbali basolo la ka de umela nango o basolo na bango bien bazanga na bango bien tito swana kana ya finga ke za ironie afingi après le bitika kaka na opeso makamba solo la ka na yo comprendre on desiko basolo na bango on va solo na bango to expliquer muto solo na muto a jouer hypocrite pourquoi a jouer hypocrisie pendant tout ce temps que basolo la te a sanga basolo pourquoi ça lango a sanga on intérêt à détruire nga. Moi, j'avais entouré de mes ennemis. Moi, je croyais que c'était... Ben oui, il est choqué. Tu sais combien de mal au basi basali na sima na molili? So na saki muto na saka na nzambe. Donc tam so mesi ba bominga ko ba groupe na bango wana. Déjà groupe mobimba. Mais ça groupe mobimba ko? Et ça groupe mobimba. Pourquoi ba se cacher qui voit le titre, quoi se voilà qui fasse style à moment où? Pourquoi ba sala ki yango? Et s'il y a un danger, on a serre bande ba ça ba hypocrisie ba yoka na raté ba sainte ba yoka nte obi kibondo kini ele kina kati wana ngana ki panvita yaya ngana ki panvita tu vas tomber de très haut ce que yebe soldat makasi ok kuna tozo ka fin tumba kuna fini na ketchup makasi eta ke otuna demain ke otuna ke nana ko bunda bitumba oyo nzambe ano pesa mukongo olobani pona mida la terrain ngazo finga ba artiste congolais mboka na biso etalinga ta continue finga makasi de yo noza pesi po ba mutu mote aki ap finga makasi o kota suma mama mutu te ozi décision na kota na ngate yaya bana ba mike ba chaba na ngambeli na nzela na weba te mais presque pas bien ya kole yeba mo sa dia ba clip asa ba clip na ye na kumisa mwana na ngai na sa ele musala fali na ozala wana pona ye mais bato ani babunda nani yo bunda lisu tata ba fini pe falo lo baté aya bato ba se belé ba okota bato ba se belé photo kona nje wa pozaka na fimbo à part place au sala kana zaka na fimbo tozo débrouiller kaka côté na yo moko na zana chaîne na ngai ces derniers temps na stopper non parce que ça sentait vraiment ba déranger régulièrement mais ça va nzamba salinga grâce ya jalousie eza makasi ya boko isa mutu ya moleki nzela tenga na nzelo bato balekaka na miso bato bamona te mato ya bato bayoka te na munoka bato baloba te mais muninga za na position de faiblesse c'est que tout le monde va consoler pour na likamo libala nende uti ko lekana bato tout ba fingi au mona teke ba kin pe ba pe na raison au consoler tango mwana nanga tchaka mutu na salela katanga longola ka pa héritier nana consoler ki ponga na ki consoler nga za ka hypocrite te celui qui tue par l'épée meurt par l'épée va sangana lisangana bango ya pepele ya lejenga na ki panvita nga sina kufa batumbanga na frontière ayema moto na kufa déjà nyonso ba osala pamba eloko ba ko finga nga basi ba finga ngo déjà olembango pe na lembango déjà on comprend na lembango déjà mais mitaka na bango to yebi yango ngane na oyo kela ken ma na clan ya ki okota basola ka ngana kamwa ina rotana nga passer basola très bien devant ni comme mon téléphone basola tala ka nene ya kosanga kena Karim basola souste na nene basola très bien vous avez une intérêt balobana te basola ta siko biloko ndenge wana na ko fréquenter nene na okene pe pa na eto sololi ya yo tcha biloko ba lié pas les poison mais tala biloko mutu niveau ko koma mutu eba ngo te saka nzambe ne mutu ebi ke ni mutu ko koma na niveau ni to ko sukisa na niveau ni nene ayebisanga na Karim basola souté donc on comprend bien entourage no mobimba ka yo mobutaki nde nazaki isolé alors que l'homme ouais
merci beaucoup na linga bino mingi ba fan ba mbote zate na pesi mo ba mbote belé hein Yago on est ensemble Nazali Chimène Nazali on est toujours ensemble je serai toujours là parce que ngai na comme ça na internet té batunde ba benga na yo sala parce que na ba fan na Manique de John Baeli na kosi benga ba fan no salon tina yango salon tu to ko lo wa ba salon na bandal salon tina donc so ye na bandal o ye na salon tina ba salo suki et salo bien merci beaucoup Manique de John ba grand merci na babiye moko dans la patrona balobi ya tina jeune fille mo boss biso ba pauvre biso ba totozanga babi boss zwa salon eza na kata banda babi juste na commune banda do direction mangembo mona ka ba beta en pancarte mo menene salon de coiffure tina de soko koti na kati ana na ebisino carré ozo banga salon kini sona ke kuna na kotoka amuto kezate ta to sala émission to transpirer biso te do salon tina so moni leta ko ya jour na ngali c'est que na ina salon tina so moni ngazo ngala te c'est que ko mena gambela bo s'abonner massivement balobi Dodo TV officiel, merci toi Coco Dema de la Terre, merci à Begona Mnyampala, Blech Mnyampala, merci à Mike Toutala, merci à Binonio Tozaki Belé, Rolanda Bisso, vous allez toujours branché, merci à grande sœur, on a bien écouté maman parce que Prince Babi, il y a un an de Rosa Piba, âge monte Rosa Paya, merci pour notre temps au PC Bisso, à la prochaine, bye.